Shalom, shalom, bien-aimé. Nzambe na bikamwa, nzambe na nguya nyonso apambola moko na kati na biso. Lelo ezali mokolo ya sika. Oyo tokutani lisusu mpona losambo na biso ya butu. Oyo tozali kobenga la bataille de sacrificateur. Nalobi bataille de sacrificateur ezali vision oyo nkolo apesi biso pour que tobunda na butu. Bien-aimé, mutu oyo aza capable ya koteka butu na ye, azali mutu oyo asombaka moi. C'est-à-dire, okoki koteka butu po somba moi. Okoki kosala sacrifice na butu po o récupérer na moi. Batu ebele ba oyo bayebi makambo ya molimo, butu na bango ezalaka ba butu ordinaire te. Il passe trop de temps dans des méditations na butu. Yango ba oyebisa yo bandoki balokaka kaka na butu. Balokaka mingi na butu. C'est-à-dire que butu ezalaka mystère. Nzamba apesi biso butu pona repos. Alors soki oza capable ya ke olekisa butu na yo ordinaire te ekoma butu moko exceptionnel, oko zwa victoire ebele na moi. Ba entité spirituelle ebele ya moi ekofungwama. Ba bénédiction bloquée mingi ekofungwama. Alors pourquoi tu as intitulé en bataille des sacrificateurs? Parce que tozo tanga makomi na nzambe, mais na yambo totanga tozo sambela na to sambeli. Nzambe oza nzambe osali likolo na se. To bengaka yo Dieu de sacrificat, Dieu de circonstances. Oyo azali na makoki ya kobongola ba circonstances ya bana bato, ba vie ya bana bato. Na invoqué yo na butu ya lelo, Seigneur, ensemble na mon frère, ma soeur oyo azali connecté pona kolanda biso. Éternel Dieu, présence na yo nzambe et affecté moko na moko. Onction oyo sopi likolo ya bisika oyo. Et kutana na moko, likambo moko na moko et trouver solution. Moma oyo ndeko moninga mi a kabi Seigneur pona koluka yo, Yahweh akutana na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Neto sambeli. Amen. Bien-aimé, Bible zoloba na Jérémie chapitre 15 na verset na yango 18 à 19. Bible zoloba boye. Nazotanga verset 18 te. Nazotanga nde verset 20. Parce que yangwana nde nalingi na tirer momoko ya muke. Bible zoloba, je te rendrai pour ce peuple comme une forte muraille d'airain. Nako sala yo, nako komisa yo, pona lingomba wana, pona libota wana, lokola muraille ya mabende, lokola efelo, na lingala malamu, efelo ya mabende. Ils te feront la guerre, bako bundisa yo, mais ils ne te vaincront pas. Mais ils ne te vaincront pas. Car je serai avec toi pour te sauver et te délivrer, dit l'Éternel. Bako bundisa yo, bako longote po na kozala na yo, po na kobikisa yo, po na kokangola yo. Bien-aimé, liloba oyo ezali nzambe nde mutu azoyandola mosali ne prophète Jérémie. Prophète Jérémie na kati ya ba lamentation, na kati ya ba complication, na kati ya ba souffrance. Prophète Jérémie na kati ya makambo ezo simba te. Lokola yo na ngai na moment oyo, soki se retrouver na kati ya groupe oyo, soki se retrouver connecté po ozolanda, c'est parce que o sentir que na kati na yo makambo mo elikambo moko ezo simba te, yango oyo oluka solution. Oyokaki nazoteya, oyokaki nazoloba, o se retrouve olobi na benga nanu pasteur oyo.
Na lukana nzambe na ye. Bien-aimé nzambo a changé kaba circonstance. Azali na biso elongo. Mais yo pe ozali na kat ozo passer moment moko boloko la prophète Jérémie. Na moment ya vie na ye abandaki ko passer temps moko difficile. Na verset 18 ya chapitre 15 na Jérémie azoloba pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie ne se guérit-elle pas? C'est-à-dire prophète azali ko se lamenter. Prophète azali ko s'inquiéter. Peut-être yo posana kaoyo. Ozo ko s'inquiéter, ozo ko se lamenter. Peut-être c'est ça le moment. Alors, l'Éternel a bandi ko répondre. Parti à liboso la réponse n'est épargnée yo mais tant la verset au comprendre. Mais n'a eu parti à mi balé. Abina ko komiso pona libotao, c'est-à-dire ce qui parti à liboso ya réponse ya nzambe pona Jérémie ezala ki Jérémie a kabola mabena mala. Mais parti à mi balé c'est comme si nzambe a répondre Jérémie que ana bitumba moko boye quelque part. Il y a un peuple au bon monde se passe. Il y a un peuple moko bon ni okola. Il y a un lobby, ils te feront la guerre. C'est-à-dire, ils ont battu moko ne bat baya ki ko sali sagère. To bazolinga ko sali sagère. To ba na projet ya ko sali Jérémie guerre. Il y a un bazoloba, ils te feront la guerre. Ils te feront la guerre. Alors ces peuples-là, c'est ce que moi j'appelle les sacrificateurs. Non, peuple, on a besoin composé dans le sacrifice. La guerre dont l'Éternel parle n'est pas seulement une guerre physique, c'est aussi une guerre spirituelle. Ils ont causé bango ba douleur, ils ont causé bango ba souffrance, ils ont causé y passe. Azo koka ko expliquer talobi mais pourquoi? Ce qui mouta comme tina niveau comme tu n'as pas nani, c'est-à-dire il n'a plus de réponse, il est au bout. Il ne comprend plus rien. Mais pourquoi ça continue? Pourquoi? Pourquoi ça continue? Mais Jérémie a trouvé une partie de la réponse pour nous dire il était feront la guerre. Bako bundi sayo, mais ba olongote. Banani bako bundi sayo. Qui te combattre? Et n'a pas quoi lelo qui te combat. Bien aimé, à un moment donné, il faut pour ça la kaba prière ya koyeba bitumba nanga ezali ko utawapi. Quelle est l'origine de mes combats? Ezo utawapi. Pourquoi phénomène ezali toujours qu'on se répète? Pourquoi? Yango de tina ya lelo to sala la prière. Nzambe na butu ya lelo a révélé yo l'origine de tes combats. L'origine de tes combats. Ezali ko utawapi. C'est vrai, bozo sambela, c'est vrai, toujours lukanzambe, c'est vrai, mais ça continue. Le même effet, le même erreur, le même problème, ça continue. Mais pourquoi? Pourquoi ça continue? Il est temps maintenant d'aller chercher Dieu. Boutou yalelo, bisope, tozo sacrifier boutou, pona ko lukanza, ko belela ye koloba nzambe, ezo utawa. Pourquoi n'a demeuré dans la situation? Yo anzamba changement. Yo bongo la kamakam. Mais pourquoi n'a demeuré dans la situation? Nzambe lelo loba. Nzambe lelo lobelanga. Nzambe lelo lakisanga. Nazana posana mona. Bien aimé, c'est possible. Nzambe o abanda ki koloba kala. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bible zoloba na mukanda ya Job. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Par des songes, par des visions, par des révélations, par la prophétie, par la parole de Dieu. Dieu peut te révéler. Le Dieu de la révélation est réel. Nzambe ya révélation est réelle. Nous ne sommes pas au moment ya kobanda ko sambela nzambe moko baba. Non. Je t'invite à prier avec moi. Je t'invite à prier avec moi. Cette nuit, tu pries avec moi. Nzamba lola komona yo. Nzamba lola kotikote. Nzamba lola okangola yo. Tozo kota siko na kati ya losa. Bate bele baluka nzambe bien aimé ba mona nzamba lobela ba. Dieu. C'est-à-dire il faut avoir la soif de voir Dieu.
La soif d'avoir la réponse de Dieu. Faut lukaka à un moment donné au sacrifier dans le comment pour que au sacrifier dans nous temps, au sacrifier dans nous santé, au sacrifier quelque chose pour que ozuyoka liloba nzambe kolobela nzamba tali so nzamba fungolo miso que Dieu te révèle. Alléluia mes bien-aimés. Soki otali ba makambo ebele na vie, soki oza mutu ya losambo te et ozala pasi, ezala vraiment pasi. Yango wana nazo invité na butu lelo na losambo. Tala na nzela losambo okokangola batu ebele na kati ya libota na nzela ka ya losambo. Bataille des sacrificateurs ezali plateforme moko bisika ba sacrificateur bazoya kosangana po ete baluka nzambe butu babele na nzambe. Mpona nini makambo no ezosimba te? Po koluka no mpe ya nzambe eza loyenge. Alors naza na posa na butu ya lelo ozala concentré komizongisa nanu kati na yo. Nalobaka mingi komisa ata salon no salon de prière na moment oyo obanda kosambe oloba na nzambe na butu ya lelo. Papa yokelanga na mawa na ye lokola mwana komikitisa, yokela ngai mawa nalingi nayeba makambo. Bible ezoloba Daniel azwaki mpasi na motema po ete ayeba mabombami oyo ekomaka. Yango wana angelu ntango aye koyebisa Daniel alobi kaka banda mokolo oyo yo ozwaki likanisi ya koyeba na mozindo makambo oyo nde Yawe atindaki ngai. Bien-aimé dans le Seigneur, nzambe atindaka kaka asalelaka kaka mutu oyo azali na besoin. Quand il n'y a pas un besoin en toi, ces besoins, c'est ce que nous appelons les ailes. Quand il n'y a pas un besoin, c'est nzamba azomona soif wana te, besoin wana te, nzamba osala te, nzamba komimonisa te. Est-ce que tu as un besoin de Dieu? Le besoin de connaître pourquoi les choses ne marchent pas. Est-ce que tu as ces besoins? Est-ce que tu as ces besoins? Buto leo nazana posa na oposa na kinzambe kamolanga te. Buto leo nazana posa ozala révéler na likambo e batama. Makambo ezebele batama, peut-être liboto botama bateka bino. Bozana sa boumbu, vous êtes des esclaves. Peut-être vous souffrir parce que na butu oza déjà na musala osalaka na royaume des ténèbres. Ba engagé déjà na société na bango munene. Mais na moyi ozo tambola na ba diplôme ozo musala ndenge nini. Peut-être ozo bota te pour na butu déjà au bota. Au bala ozo mama bana, mama passe à 5 6. Na moyi ozo azemite. Parce que déjà bana na yo bazali. Bible ezoloba na biso. Mukolo moko Yesu azali kotambola. Akutani na mwasi moko fe cananéenne. Azaki mo cananéia. Aye kobelela Yesu alobi Yesu sunga ngai po mwana na nga azobela. Yesu abaloli miso atali Yesu abeti ekara. Azolanda Yesu azobela ba ye koli ba yebisi Yesu balobi me soki oboyi kosunga mwana mwasi tika yake nge naye. Yesu abaluki ayebisi mwana mwasi alobi ebongi te bilei ya bana bato bapesa na bambwa. Mais maman wana azalaki mbwa te. C'était une femme. Une maman à la maison azaki na bana, il méritait d'être respecté. Soki na biso lelo na lingala tokoloba Yesu aza impoli. Po akateli mama wana lingala afingi ekutu kazali mbwa. C'est-à-dire identité spirituelle ya mama ezalaki identité ya mbwa. Une femme transformée en chien spirituellement. Yango na Yesu tango azotala ye na miso ya molimo azomona ye mbwa. Atako ye na bomoto azobenga mutu mais na molimo azali mbwa. Tango mapamboli ezali koya moya azwango eza te, il faut azela bilei na bango ya bambwa.
Alors, comme il a confessé, andimi oyo azali na molimo pe a confessé yango, c'est pour cela il a eu gain de cause. Yo siko oyebi statut spirituel na yo te. Oyebi identité spirituelle na yo te. Okozwa biloko ya molimo ndenge nini. Bible ezoloba na Jean chapitre 1 verset 12. Bible ezoloba à tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui croient en son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Bato nyonso bandimaki ye, pe bato nyonso bayambaki ye, apesaki bango makoki ya kobengama bana nzambe. Seke tozalaka nanu bana nzambe te, me tozwaka makoki ya kobengama bana nzambe soki tondimeli. Alléluia béni. C'est pour cela que je t'appelle à la conscience. D'où tu as le lot de conscience. O lukana nzambe po omiye banano. Qui es-tu spirituellement? Quand Dieu te regarde, il te voit qui? Outi na famille nini, makambo nini bosalaka. Oza na identité nini, makila ya lolenge nini ezotambola. Peut-être yo zokanisa oza mutu, mais zokandi ozali nyoka, oza mwana nyoka. Fils et fille du serpent. Alléluia. Yangwana atozo sambela. Mais makila ya nyoka tango ezobima, ezoswa batu, ba vene nango ezopanza. Oza na kati église mozo panza batu. Vene ya nyoka na maloba. Oza na kati ya famille mais soki yo lobi opanzi batu nyonso ata batu bazaki lisanga batu bazoyoka na soki yoka ko lobi opanzi batu nyonso. Oza na kati ya musala yo nde mutu ozalaka epanza. Ba yeba yo. D'ailleurs ebebisa yo ba misala ebele. Ebebisa yo ba relation ebele. Alléluia. Yeba identité na yo. Yango zo senga nzambe. Ayokela yo mawa. Ayakolakisa yo. Butu ya lelo na zana poso senga nzambe. Ayokela yo mawa ayakolakisa yo. Nzambe revelenga makambo batama. Yokela ngai mawa revelenga makambo batama. Na kombo na Yesu Masia. Banda ko sambela sikoyo. Banda ko sambela sikoyo. Reba sandara basa. Banda ko sambela sikoyo. Lobana nzambe Seigneur. Butu ya lelo na zana posa na yeba. Yokela ngai mawa nzambe. Na stature na ngai. Nazali faible en esprit. Na kokaka kolonga te. Yangwana na butu ya lelo na ye komikitisa liboso na yo. Papa yokela ngai mawa. Lakisa ngai muzindo. Yokela ngai mawa. Lakisa ngai mabombami. Yokela ngai mawa. Sunga ngai na yeba. Na kombo na Yesu Masia. Sambela bien-aimé. Sambela bien-aimé. Sambela bien-aimé. Reba sandara ba shindere besaya. Rekamana raba sandara ba sandara ba. Sambela bien-aimé. Yebisa nzambe. Butu ya lelo. Na boyi kolala nokinoki. Pona koluka yo. Papa. Talisa ngai mabombami. Talisa ngai oyo bombama. Talisa ngai oyo bombana. Na kati ya libota na ngai. Talisa ngai oyo bombama. Oyo ebatama. Oyo eblokaka mapamboli. Oyo elingaka te ngai nakende liboso. Oyo elingaka te ngai nasepela. Oyo elingaka te ngai nazala na kimia. Oyo elingaka te ngai nazala stable. Seigneur, lakisa ngai na butu lelo. Ndenge yo lakisaki orepondaki na Jérémie. Yangwana Jérémie azoloba nzambe, invoque-moi au jour de la détresse et je te répondrai. Oza nzambe ya biyano, butwa lelo na sengi biyano na yo, yokela ngai mawa, prie avec moi bien-aimé, prie avec moi bien-aimé, prie avec moi bien-aimé, parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu, parle à Dieu. C'est le temps de la prière, alors parle à Dieu. C'est le temps de la prière, alors prie. Commence à parler, commence à prier, commence à dire à Dieu. Oh, yebisa nzamba yo kamawa. Yebisa nzamba yo kamawa. Peut-être ozalaka na yo na famille ya royauté. Ozali fille d'un roi, fils d'un roi. Ozali appelé ya kozala grand. Ozali appelé ya kosala makambo minene. Ozali appelé ya kozala lumière. Mais l'identité spirituelle que tu portes maintenant, oh ba simbisi, oh ba finisi, oh ba latisi, oh yo kokuta na mokili. Et bandi ko étouffer makambo nyonso. Bien-aimé, sacrifie la journée d'aujourd'hui, sacrifie la nuit, commence à prier. Sacrifie la nuit, commence à prier. Sacrifie la nuit,
commence à prier, sacrifie la nuit, beta tamaboko, tambola tanakata salon, loba tamaloba, sokoza na chambre loba, sokoza na salon loba, loba maloba, loba na nzambe, avec toute ta foi. Je dégage l'onction qui est en ce lieu. Et simba yo bisikoza, nzambe ya lola, ala kisayo, pourquoi maladi wana ezosi la terre? Nzambe ya lola, ala kisayo, pourquoi musala wana ezozwa te? Nzambe ya lola, ala kisayo, pourquoi projet wana ezosimba te? Nzambe ya lola, ala kisayo, pourquoi libala ozobala te? Pourquoi makambo ezosimba te? Pourquoi kolela ezosila te? Pourquoi libote eza na passe? Pourquoi? Quelle est l'identité? Qu'est-ce qui est caché, qui ne doit pas être révélé? Nzambe ya lola, yokutu Yesu, olobi na baye kolina yo, ata na yebisi bino likambo na butu, bino bobimisango na poisa. Oh Dieu, la gloire de Dieu, c'est de révéler les choses. Seigneur, révèle-nous. Seigneur, révèle à tes enfants. Je prie, Seigneur, que tout ce qui est connecté, que tout celui qui est connecté par sa foi, en suivant cette prière, en suivant cette émission, je prie pour lui, au nom puissant de Jésus. Révèle, Seigneur, ayez pitié, oh Dieu, même de leur famille. Il y a des pratiques qui se sont faites, même au village. Et ça n'a pas pratiqué, ça n'a pas bango ba éviter. De génération à génération. Ba koko ba kunda bango na batu vivant. Ba botami na ba famille, ba chef coutumier, oh ba pacte na ba alliance et salama. Ba yebite ba za ba innocent. Moza nzambe ya révélation. Oyebi ko indiquer mutu. Oyebi ko pesa directive. Créer circonstance bana no ba yeba. Na kombo na Yesu, yokela bana no mawa, lakisa bango makambo, yokela bana no mawa, fongola miso na bango molimo, yokela bana no mawa, fongola mayele na bango molimo. Yahweh, babonde l'aveuglement te, Yahweh ba salelo aveuglement te, Yahweh ba lukayo aveuglement te, mais c'est le temps, oh Dieu, que tu vas révéler à chacun de nous. Oh Père, tu vas révéler à chacun de nous. Manifeste-toi, oh Dieu. Renaraba shinderebe, sambela bien-aimé, sambela bien-aimé, lobana nzambe, sambela bien-aimé, lobana nzambe, na butwa lelo a révélé position ya famille, humiliation ya famille, et utaka wapi, ba échec et utaka wapi, honte, soni ya famille utaka wapi, ba défaite, bolonga kate, makambo nyusu bozaka bato asuka, et utaka wapi, soko koti hôpital ozonga aka maboko na mutu. Qu'est-ce qui se passe dans votre famille? Pourquoi toutes ces choses-là? Pourquoi toutes ces choses-là? Bisika nyonso se lansaka, relation nyonso zwaka, yonde muto bimaka perdant. Pourquoi toutes ces choses-là? Que Dieu ce soir a se manifesté à lakisa, à loba, na kombo na Yesu, même na nzela bandoto, na butu ya lelo, nzamba loba, nzamba lakisa, nzamba loba, nzamba lakisa, nzamba loba, nzamba lakisa, au nom puissant de Jésus. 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 Oui, bien-aimé, continue à prier. Oui, bien-aimé, continue à prier. Continue à prier. Continue à prier. Continue à prier. Prie et prie encore. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nzamba lakisa. Ayokamawa. Alakisa. Alobanayo. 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 Mabombami. Oye monana kate. Alobanayo. Mabombami. Oye yebanite. Oye bomba. Ba grand mystère. Ya butu. Ba pratique ya mabe. Maloba ya mabe. Oye salama. Oye lobama. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé. Ozo banda siko kosambela contre ba entité nyonso ya molili. Bible ezoloba na biso ke tangu Yesu akiti, tempelo, rideau ya tempelo epasukaki. Ça dit que po yo mona te, bazwa ombrage moko bazipa yo, yango ozomona. Butwa lelo ozosambela, ozotelema. Nzambo ayokeli yo mawa, aza capable. Ozozo autorité ya kobanda kolongola ba couverture nyonso spirituelle. Oyo ezipaki bomoi na yo, oyo epermetaka te ke yo mona, oyo empêchaka yo na butu ya lelo banda kolongola yango. Au nom puissant de Jésus.
zwa autorité, banda kolongola, banda kolongola, ebanda kolongwa na kombo na Yesu Masia, ebanda kolongwa, banda kolongola ba entité nyonso ya molili oyo ebandaki koampeshe yo, oyo etelemelaki yo, oyo ekangaki yo na butu ya lelo, banda kolongola yango, longola yango, beta maboko bisikoza, loba na zwi autorité ya kobanda kolongola, ezala ba voile, bien aimé tika na yebisa yo, Paul na nzela ya Damas, ntango akwei misu na ye ezipamaki, akomaki aveugle, abandaki komona eloko te, c'est-à-dire les esprits po te yo mona te, po te yo yeba te, bazipaka miso ya bato, basosola te, akoki kozipa cerveau. Yango na butu lelo zwa autorité, beta maboko, telemela molimo nyonso ezipi mayele na yo, telemela molimo nyonso, longola elamba nyonso ezipi yo, epasuka ono de ka ndenge epasukaki na tempelo oyo nyonso ebandaki koseme séparation, epasuka au nom de Jésus, epasuka au nom de Jésus, epasuka au nom de Jésus, banda kolongola elamba na ombrage nyonso oyo esala yo ombrage, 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 longola yango, longola yango, longola yango, longola yango na kombo na Yesu Masia Nazareth. Oyo esalaka omona te, oyo esalaka oyeba makambo te, o longola yango, banda kolongola yango na kombo na Yesu Masia Nazareth. Butu ya lelo banda kolongola yango, banda kolongola yango, nazo ordonné, nazo pesa mitindo na eloko nyonso oyo etiaka empêchement, oyo ezipaka, oyo ekangaka miso, oyo ekangaka mayele, oyo esalaka te moto ayeba te, moto amisosola te, eyibaka mayele ya bato, butu ya lelo na kombo na Nzambe, na kombo na Yesu Masia Nazareth, elongwa au nom de Jésus, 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 elongwa na ye na ndako na yo, na koti na salon na yo, na koti na bisuka ozosambela, mpe na bandi kodeshire biloko nyonso oyo ebandaki kozipa yo na kati ya bomoi na yo, na kati ya molimo na yo, pour kozala visible te dans le monde de Dieu, pour kozala visible te na kati ya molongo ya bato, na kombo na Yesu, elamba wana elongwa, elamba ya molili elongwa na butu ya lelo, na kombo na Yesu, beta maboko, loba na butu ya lelo, elamba nyonso bazipanga na olongola yango, beta maboko di, beta maboko banda kolongola elamba, bazipa na liboto na biso elamba po toyeba makambo te, longola yango, oza na autorité, oza na pouvoir, oza na puissance oyo bapesa yo na kombo na Yesu, salela autorité wana bien-aimé, beta maboko, soki okoniata na se, niata na se, beta maboko, banda kolongola yango, longola elamba wana, longola elamba oyo ezipa connaissance, longola elamba wana na butu lelo elongwa na kombo na Yesu, longola yango, longola yango, soki eza maboko ya molili efanda ezipa, soki eza mapapu ya molili oyo ezipaka bino, longola yango, kata yango na kombo na Yesu, ekatana, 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 banda kolongola, beta maboko, banda kolongola, prie avec moi, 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 tu es un sacrificateur, soki na butu lelo lali te, c'est parce que sacrifier butu, ebele balali yo lali te, tu es un sacrificateur, le moment où yo sambela, eza na bayini, eza na baennemi, bango pe bazosala ba pratique, bango pe baokota ba réunion, bango pe bazopumbwa, bazoluka ba adresse, po te baya ko imposer balwa na bango. Alors na butu ya lelo, contre ba pratique na bango, nga pe na tomboli mongongo na losambo, contre ba pratique na bango, nga pe na tomboli mongongo na losambo, elamba nyonso bayaka kozipa na butu ya lelo epasuki au nom de Jésus. Nazomona bilamba ezopasuka, nazomona bilamba ezolongwa, nazomona bakouverture nyonso ya molili oyo bazipa bomoi na bino elongwa, ka ndenge yo ozoloba, ka ndenge yo ozosala, ka ndenge yo ozosambela, par la foi, par la foi, par la foi, bisika oyo obandaki komonana te okobanda komonana.
bisika oyo bato babandaki kobosa na nkombo na yo, bato babanda kotya yo ka. Makambo nyonso oyo bandaki kosala, bato babandaki kotya yango, bato babandaki okipe te, bato babanda okipe yango. Bato babanda kotala yo sikoyo na lisu ya mosusu. Parce que bisika babombaki yo, na butu ya lelo Nzambe abimisi yo. Parce que bisika batiaki yo, na butu ya lelo Nzambe abimisi yo. Elamba bazipaki yo, na butu ya lelo Nzambe alongoli yango. Soki ozalaki na eloko ya koteka ebandaki kotekama te, na butu ya lelo kaka ndenge nazoloba boye, elamba bazipaki yango elongo. Par là na profite kodeklare likolo ya lupangu oyo eza na monga fula oyo ezotekama te, na nkombo na Yesu Masiya, client moko amonana alimedia, miracle moko esalema na nkombo na Yesu Masiya. C'est pour cela na déclaré pe na profiter ba parfum oyo ekoti na marché, ba client bamonana na nkombo na Yesu Masiya Nazareth, na nkombo na Yesu Masiya Nazareth. Ba dossier oyo ezali likolo ya mesa ya ba entreprise oyo bato baobeta yango kara, motema ya bakonzi ezali na maboko ya Nzambe ndenge Bible ezoloba. Atournaka mutu, ainclinaka mutu ya mokonzi na mutu oyo alingi asala faveur. Bien-aimé, Bible ezoloba, si Dieu approuve les voies d'un homme, il dispose même favorablement ses ennemis. Ba o ba yinaki bino sans cause, ba mona siko face ya malamu na bino na kombo na Yesu. Ba souvenir ya malamu bimela bango na kombo na Yesu Masiya. Muta talaki yo na liso mabe yinaki yo sans cause. Na butu ya lelo makambu échangé. Na butu ya lelo image na yo échangé. Na butu ya lelo même réputation na yo babebisaki ezo changer au nom de Jésus. Ezo changer au nom de Jésus. Je le déclare. Bisika nyonso oyo niataka ba circonstance ezalaka mabe, lobi ntango ozokende circonstance wana ekochange, elongwa ya mabe ekoma ya malamu na nkombo na Yesu. Bisika bato babandaki kolinga yo te, bisika bato babandaki kotyola yo, bisika bato babandaki komona ntina te, obimisaka mai ya bololo, butu ya lelo elamba bandoki bazipaki yo na longoli yango au nom de Jésus. Oyo nyonso akundaka bolamu na yo, atalisaka mabe na yo, butu ya lelo na renverser barole, badétecter traître, badétecter jaloux, badétecter ye na nkombo na Yesu Masiya Nazareth. Esalemaka bongo, ekokisamaka bongo na nkombo na Yesu Masiya Nazareth. Ka ndenge oteki butu, ka ndenge osakrifie butu na yo, osakrifie pongi na yo na nzela ya losambo, ka ndenge otie kondima no anje, olobi nalanda nanu losambo, olobi nakota nanu priere, au nom puissant de Jésus. Makambo ebandaka wana, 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 bafinancement ekota na nkombo na Yesu Masiya. Nasambeli mpo na papa Pierre na nkombo eremana na bashindele besaya. Nzambe ya lola badossier nyonso ezalaki bloke, banzela nyonso ezalaki komplike, ye na butu ya lelo Nzambe aza na makoki ya koredresse yango, akundola badossier, akundola badossier, badossier ya malamu, bafinancement ebima, baalignie na Nzambe alola na sambelo, nalingi nayoka sango papa, oza Nzambe na bikamwa, Nzambe nasalelaka, mona papa oyo nkolo, mona sacrifice ya mwasi na ye, mona kondima mwasi na ye. Bible elobi soki obali non-croyant okobikisa ye na nkombo na Yesu Masiya Nazareth. Tikete yawe kondima na ye ya mwasi na ye Nzambe etravaye na kati ya ndako wana, ata soki kobika Nzambe na nzela ya mwasi wana Nzambe bikisa ye. Na bala bikaki po Abigail atelemaki. Père, tu es Dieu. Père, tu es Dieu. Père, tu es Dieu. Je le déclare au Dieu et je te le demande au Père. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, sala makambo minene pe makambo kokamo na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Alléluia. Bien-aimé, na komi na moment ba déclaration. Na komi na moment ba déclaration. Déclaration na nga na butu lelo ezali ete Nzambe ya lola abongola makambo. Nzambe alola abongola makambo.
Nzambe lelo azobongola makambo. Nzambe lelo azobongola makambo. Nzambe lelo azobongola makambo. Nzambe lelo azobongola makambo. Ata ozalaki na ya kobatama mpe ya kozinga na kati ya libulu, butu lelo na bimisi yo na kombo na Yesu. Butu lelo na bimisi yo na kombo na Yesu. Eza ata babomba yo wapi, butu lelo na bimisi yo na kombo na Yesu. Eza ata bakunda wapi, butu lelo na bimisi yo na kombo na Yesu. Eza ata omonanaka te, butu lelo na bimisi yo na kombo na Yesu. Na bimisi yo poison, étoile na yo na kundoli yango au nom de Jésus. Ata balimusaki yango mpo ebima na nzela bamuna na yo lokola ya Yesu elimwaki ekendeki kobima epai Herode. Yawe oyo abikisaki Yesu aza ye moko mpe oyo akobikisa yo na butu lelo. Butu lelo loboko na Nzambe ebikisa yo. Butu lelo baangelu bazala mandate mpona kosauve yo, basauve entreprise na yo, basauve makambo no nyonso, basauve bana na yo, basauve misala na yo, basauve nyonso ya yo dans le nom puissant de Jésus. Soki oza mosali ya Nzambe, basauve même ministère na yo dans le nom puissant de Jésus. Soki oza mwana classe, basauve ata betidi na yo dans le nom puissant de Jésus. Soki oza mwasi ya libala to mobali ya libala, basauve libala na yo dans le nom puissant de Jésus. Soki oza na programme ya voyage oyo ezotepatepa, basauve baangelu ya Nzambe, basauve yango dans le nom puissant de Jésus. Voyage no efongwama. Je sais le Dieu que je prêche. Je sais le Dieu que je sers. Il est un Dieu de miracles. Celui qui change les circonstances. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Dans le nom puissant de Jésus. Nazareth. Gloire à Jésus. Bien-aimé Nzamba Pambola yo, nous te participer na kati ya prière na biso, peut-être eza mbalano ya liboso na kosenga na yo, o cliquer na lien ya abonnement na biso na chaîne YouTube, cliquer yango et kozala malamu ezala pe moko ya ba soutien ya ba prière. Soki oza na requête komelanga ya privé, numéro yango wana na se, kotalika na se wana na tie numéro ya ba requête. Nzambe akozanga te kosala yo grâce parce que tokosambela mpona yango. Mpona mokolo ya lelo, butu ya lelo, koba kosambela na Nzambe. Koba tokoki kokata mpona temps mpe mpona espace, mais koba kosambela. Koba. Soki okenda ata ntina ntongo, sambela tuna Nzambe alakisa yo. Alakisa yo. Mpona mokolo ya lelo tosuki wana, tokutani mokolo ya lobi. Nzambe apambola yo. Ciao.